Shalom, bonjour. Bienvenue dans la cuisine de Maman Naomi. Alors, Maman Naomi a télé sur le bosso na bino mko alelo. Nzambe a peso makasi ya kutelema poto kasu moya kulamba oto ponto bongisi pona mukolo ya lelo. Alors, Maman Naomi azo kolamba lo fumbwa. Azo kolamba fumbwa na ko montrer bino comment ngana lambelaka fumbwa na ngai. En tout cas, n'hésitez pas toujours de s'abonner, de liker et toujours des commentaires. Vraiment, en tout cas, merci encore à mes abonnés. Ça, c'est ma famille à moi. En tout cas, merci la bienvenue partout, Bozali. Merci, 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 merci. Et tu retardes pour nous montrer n'importe quoi mon konabiso. Alors, fumbo na biso tu kosala mokalo yango yo, fumbo na ngai na sina pona qui est bien. Ngata na somba fumbo na nga, les mêmes jours na somba ngo na pona kai. Na pona kai bien pona yebike. Mokolo ngana lamba na za facilité on lamba fumbo na nga. Alors, fumo na biso, ils ont besoin de tomates et mbuma. Na wote tomate ya concentré, mais wote tomate ya mbuma. Et vous en avez besoin ya nguba na biso. Alors, na zaki na nguba onga lambe la mingi wana, na trouva ki wana magasin te, na soba ki nguba o mais c'est pas grave, et kola mama na fumbwa. Et osenga la biso, tout ça na mbisi na biso ya kokaoka. Na zana posa pe ya ndembi na nga, na mélange na matungulu, et na sali mo muke ai. Donc, o evandi o ezama ai. Na dingi mo ai muke ai moko na ndambo comme ça pour na yebike mbisi ya kozala kati ya fumbwa. Alors et osenga biso pe sisu huile na biso et na munga na biso ya minene comme d'habitude. Tozana besoin aussi ya jimbo na biso. Alors fumbwa denga za boye aza eloko yo aza compliqué trop te pour kola ma fumbwa. Tant on sala fumbwa na yo, il faut qu'on soit fumbwa comme denga za boye na osokola très bien. Après ko sokola ko tshana njungu na biso, après ko tshana na moto na biso. Fumbwa asenga biloko ebelete. Azana besoin be pisi mo eleka troté parce que azana lokola loko mo benga wonti un peu lokola bio fois en fait. Lokola bio, lokola bio asenga biloko ebelete. Azana ko loko mo lokola naturel. Azana ko tolamba ka biloko to lamba ka wana ezala kitoko pona ko lion mais ko tshaba biloko ebelete quantité. So e komi trop na ba goût au mona goût ya fumbwa a obunga. Alors, fumo vozala azana e facile à kosala ye. Asenga tomati, asenga mbisi, asenga ndembi na biso, na kati matungulu penda moza na kati, na huile na biso, na jimbo et na nguba na biso. Alors, et puis na mungwa. Na ocha feuille de laurier a okota te, na zana besoin na kati na fumbwa te pour na feuille de laurier. Alors, ndenge ka eza boye, biloko na kolambela kaka yango ka ne vandi boye. Yena kolambela fumbwa. Moi, muscade, na rocha, moi, qui est muscade, pas trop. Na ko montrer, na rocha, muscade, na fin. Moi, mouké, mingiti. Na rocha, kapona. Le coup, la mambis, na kati, ça, moi, qui est ça, moi, jamais. Pas la besoin, na moi, ya muscade. Azaka, ni bomo, na kanda, zali, bo, nek, to lambi la fumo, na biso. Mais, eko, maki, toko, makasi, na ele, ngolia. Alors, tout ça, ko, la tête, montrer, ce ko, comment, to, banosa, la fumo, na biso. Toko, soko, la ngon, comment, et puis, toko, sa, la ngon, comment. Voilà, donc, il fumo, na biso, ya ngon, to, rocha, mai. On les maille na biso fumbwa il faut osokola kai ezana muta yebisanga bina nga ya mona nga fumbwa ezana ngona tina osokola mingi te non fumbwa faut osokola tamo 2-3 fois ezala bien pour osokola ngo donc là je vais osokola fumbwa na biso kola ye nazo otela nzungu moni mai ya liboso ndezo bima je ma propreté. Mais je vais peu salité vraiment. Donc tant on a fumbwa, il faut pour na fumbwa. Tant on pour na na suka fumbwa azana bambuma mo bozana. Ezala kawana. Bambuma wana et la répéter hein. Oko bana ko pona no fumbwa e oponi bwa kina ba fumbwa belé. Bambuma na ezala kawana. Et la vraiment. Donc moni mai na ngande ezali un peu salité hein. Pour ezali la première fois na ko sokola sko fumbwa. Talande mai il y a vraiment salité. Donc mai yo nazo changer encore mai musu. Mai nanga. Déjà mai nanga au sokola fumbwa. So moni ona longoli kala. So moni tikale ko tala nzungu te parce que azana bambuma azana salité wana ko tala nzungu te. Ko bambuma fumbwa esi vraiment nogite. Donc oyo to sokola déjà mai na biso. Fumbwa na biso yango yo fumbwa ezana bazelo hein
mai na ye akoma pembe te mai na za toujours moi mouille mais mouille donc au moins il changer et comme mouille moi moké à propre mais au moins na so simi na 4 mba 0 on faut sur la fumba très bien pour ceux qui me d'aller fumba na ayo ka vraiment 0 na tie fumba bon parce que nazoko tokisa fumba na ngai pona za elastique fumba na ngai za la boloté ngana ko pelisa moto na ngapona na chauffer moi moké akozoka moi mulunge moké après ko zo mai wana ko sopa mai wana ndena susu na tebe ngana susu na mike na kati soko sali boye oza sike fumba na yo eza la boza la boloté bolo wana erokende parce que otokise moi moké ozima wana obwaki ndo otokise ko fumba na yo nda kumisiko yo oza sirebe ke fumba na nganda aza boye aza pena na eloko moko te mama chuko ko chéri donc aza pena na eloko te ba eloko spécial na yako bwaka alors nazoko tia moto na biso moi moké na tika nzungu na ngama moké na moto azwa moi moké moto moké bon to tala na bino ndenge tukokoma na ya fumbwa fokanga moi osimba serviette na bien okangi couvercle na yo ale tika nzela ezo bisa mai ya fumbwa yo ozwi mai wana osopi mai wana faut faire attention surtout pour la moto na nzungu na yo voilà nga na sopi mai wana nyonso tu la siko fumbo na ngai mai sopani dala sa sing na fumbo na ngai ke ezala mbololo mais fumbo na ngai eko bon kitoko bon même mettre la couleur et bon sima couleur kitoko couleur ki ma bon se bon fumbo comme kitoko voilà to ya ko changu bana biso na fumbwa et il faut que tu aies toujours mesure ya nguba tango tia nguba na fumbwa faut la mesure ya fumbwa na yo ko déborder trop te na nguba pa na kata fumbwa alors fumbwa senga nguba oui mais tango tia ko ngata ko ta ko pale mobima o tia kata fumbwa za mingi te donc nguba na ngai boye c'est bon nguba na ngai boye c'est bon pour la fumbwa de tango sali boye en même temps ne ko tia tomate na biso tana nzo kutia matungulu nangana na ndembe na kataki na ai na nikaki ya kotuta na te nzo kutia mwa mungwa asina ocha kibi wana ocha mungwa mingi te moni mungwa na ngai mwa muke yango oyo nazo tia mungwa na te mungwa na ngai et en même temps nzo kutia mai alors mbisi na yo kotia mbala mwa te parce que yo tie nguba kama otie nguba na kata nzungu kulinga totia mbisi mbala moko il faut zela mo moke otia mai na yo fumbwa na yo abana kotoka et puis kotia mai na ndinga normal otie mai no normal na fumbwa bon mai na ngande ezali normal na fumbwa na lexi mai te na débordé na tie normal en même temps na kotia mafuta na biso na tie mafuta na biso ya huile mafuta pele ka mingi te parce que nguba ezala mafuta donc otie mafuta na mo boye c'est bon mafuta c'est bon nde oyo kozipa fumbwa na yo bongo na sali loko mingi te na tie kaka tomate na biso nguba na biso ndembe na biso na mwa ai mkela nekaki na nguba na mafuta na biso ya huile alors mbisi na na tika ma côté il faut nguba na apanzana so nguba panzani bien na zwi mbisi na tie na zwi bouillon na na kotia ndi na kumisuko otike toka kochape moto ya makasi te na fumbwa so moto leki makasi fumbwa ko bela mbamba nguba ko bela malamu te diare na njoto alors faut ko tika muke boye atoka muke moto makasi pe mingi te mais moto moko normal mais moto pe ya muke te mais moto normal donc a moto nga ngoyo alors na tie fumbwa nanga la so to zela so même si muke to ko za na ensemble pour otala ndo chambisi na bouillon na biso alors voilà on moni fumbwa so toka nguba la ngai epanzani nguba epanzani fumbwa ezana moto ke so tikila moto etoka lokola pondu so ko moni wadi epanzani ka nguba le panzani okotourner fumbwa po nguba na azwa moyen ya kozwa place na ba tomate na otaki esika so fumbwa akanga makama moke alors faut kozwa moyen ya ko panza ye très bien po fumbwa na amonana biloko tana na fumbwa na yo ebunga bozomona nguba na ngai aza mingi te mais azokoka na fumbwa tango nguba azotoka na fumbwa azokoma makasi en fait tango azotoka na fumbwa nguba azokontinue na komonana po mosomona fumbwa onde ezwi na nguba te
et kozwa nguba nango yo kone ko tourner bien ozali première partie na biso yango yo na partie na yango ya fumbwa na biso na première partie na biso yango yo moni fumbwa nanga apa na mafuta mingi te mafuta eza normal nso bozomona parce que na tiaka toujours tomate nanga ya mbuma na fumbwa na tiaka tomate ali nzanza te parce que na linganga ngo te na fumbwa tomate ya mbuma esaka sukali na fumbwa et puis ebongisaka fumbwa na biso donc omoni ndenge nguba soki na kokangama na fumbwa. Alors na moment oyo ekomi boye nga na otiaka mbisi na ngai soki mbisi na ngai na fumbwa po nguba na ngai ese epanzani moyena fina nguba na fumbwa na ngai na nguba te po mbisi na ngai ekopanzana linga mbisi ya mike mike na biloko te naye kotia bouillon na biso likolo natie bouillon na ngai mingi te natie bouillon moke mingi te donc là natiki bongo nde siko na kozipa ye siko fumbwa na ngai abanda kotoka nazwi moto na ngai nakitisi mwa moke voilà fumbwa akobela moke maleme nguba no kobela kitoko moya oleka libumu eza te. Alors ntango otia nguba na fumbwa il faut ko mesurer vraiment fumbwa na nguba fumbwa mabe kobakisa nguba te soko olingi omona oleka libumu te kolinga te obakisa nguba na fumbwa otiaki nguba liboso bando otoka nguba ngo ekoki nango ya mingi te ozoka nguba obakisi elinga bongo te ate toki ye bango ekolekisa libumu donc fumbwa fo tia nguba ne mbala moko abandi kotoka na nguba na ye omona ke problème kozala mingi te parce que azotoka na nguba na ye nde sikola nakola tie mbisi na nga boye natiki bona mbisi na wana otoka nakobana kotourna siko pambela faut pas kozala mosika donc fumbwa fo kozala pembeni atoki moke obana kotourne ya un moment nakozipa su mingi te nakoma kotika ye nazwa kotiaka kaka lutu ndenge ekobela ndenge wana. Alors modele nga asalaka nguba fumbwa na nga eza yango ya mama na nga eza facile eloko natiaka na mwa suka moke pat mala misuka nazela kaka nguba na ngai elemba na kati na fumbwa epanzana nde natie mbisi na ngai nalinga te kotia mbisi na ngai nzela moko na fumbwa parce que namonaka fumbwa na ngai eyo opanza to na lopanza nguba esalaka ye na fina na mbisi na nga ya natiaka mbisi na nga après po nguba fumbwa na biso ezwa moya kotoka na mbisi na biso kitoko makasi. Voilà naza kobala fumbwa na biso faut tourner kai parce que so tourner te wala lokola tie mbisi boye faut fumbwa na biso abana kotourner na mbisi moni nguba donc nguba eskoki kitoko makasi soki nguba eleki makasi na fumbwa yango elekisaka bato libumu donc faut tia nguba na yo ezala bien ezala normal eleka te ezanga pe te donc faut fumbwa no ezala comme nous on fumbwa après on fumbwa il y a pas de diarrhée l'eau monte et ça la carte na moto on fumbwa la biso bela mitoko vraiment donc tanda azali donc aza bien aza pas ki kangama niveau moboye ozo bala fumbwa ozo ko bunda na ko tourner fumbwa yo kasi ki pose eza kitoko wana mais fumbwa ezo koma bien te bela malamu te ebela malamu te mutakolia fumbwa ndo le kalibumu. Alors fumbwa fo ezala maboye otie moto no moko normal abela maleme nguba na abela et puis fumbwa pe ebela donc là petit encore fumbwa na zipi encore moke tant comme na niveau ozika mingi ozipa ngosu mingi te olochaka moke boye c'est moi moke boye mufunu na yo moi partie tikali pona ezwaka moto zi moto na yo pe odimine moi ndambo. Voilà. Alors so moni fumbwa na yo ezobela boye kozomona kote mafuta kote zotoka donc fumbwa na yo ezobela ekoma mwana ekiti mafuta komi likolo mais ngako na linga mafuta mingi te mafuta wana tsaka moki yango yosala miso mona wala mafuta awa nyoso mafuta to banga malade bande konanga faut dire mais ezana mafuta quand même mafuta eza quand même donc mafuta ezali mais ezali normal na ndenge ya fumbwa so bonga ezapela mafuta moke mais mafuta eleka te ke mafuta na fumbwa eleki déjà fumbwa azana nguba c'est pas du tout bien. Alors ndeko na ngai ba ndeko na ngai vi fumbwa eza eloko moko te ya kolia yango
tous les lobby une semaine 3 semaines ou combien na yebité fumba c'est le comment bosso ko lié le quoi lelo arrêter et stopper luka lobby ko luka comment boye o bana mela pour na diminuer ba graisse wana le ko tout et ça na ma bête pour na lié et comment ka etc. Voilà, encore un zippé, encore ok. Ah, vous avez des fumées de tocada, vous m'avez fait tocaboyer. Si vous avez tocaboyer, vous avez besoin de foutre, on dit que vous avez besoin de 4 minutes de salaboyer. Donc c'est ça, vous avez besoin de là. Alors, on continue à faire un là. Quand on retourne le fond, il faut retourner l'autre qui toque. Comme casse pour le fond, vraiment, à côté, à jouer partout l'autre. Donc, il faut mon salé en haut. Au ballon, au tiki. Au tourner au tiki. Au tourner au tiki. Même quand nous sommes besoin de les arbres, nous besoin de déjà parce que à toi, il est besoin de faire la chambis, c'est vraiment moqué. Après, il y a un chambis. Donc, au moins, on a c'est un zungu, on a un zika. Mais quand on a un gratter trop, on a c'est un zungu. Pour que ndenge ezika moke na nzungu et matana fumbwa et changer goût à fumbwa. Mais quand on doit tourner moi les colos comme ça. Quand on doit zika na sende ngona ko bena de ya fumbwa yango wana. Donc fumbwa fo nzungu na se azika. Vraiment ba fumbwa otibike ba maso ba Congo. Ba ça comme ça. Quand on doit ba fumbwa, il faut nzungu na se vraiment o ka de azika mo moke. C'est vrai que ba fumbwa to kama moke longole mais na se kuna azika nzungu te. Donc fumbwa na ndimite ke belaka. Faut que fumo zo bela au moins na se nzungu eziki mo ndamu pas trop mais au moins les autres ka moke na se wande ko bela fumbwa yango wana alors nga fumbwa nga vraiment na se za ya kozika ba zo tourner lutu nga likolo pour goût ya kozika miso ba grata ka nga zo grata ngo kozika wana e matana fumbwa me ngai na linga bongo fumbwa na biso vraiment ebeli kitoko makasi zo mona fumbwa na biso talango ba Ngoba est normal et débordé est vraiment normal. Alors fumba to li yango na mbisi na biso ya kotumba yango to lela fumba na biso. Voilà et bon appétit hein. Bon appétit à mes abonnés. Ngana kelia na ngai fumba na ngana kwanga e fumba kitoko makasi. Toko makasi Thomson na biso ya kotumba. Voilà. Vraiment en tout cas toujours beau s'abonner, beau liker toujours ba commentaire. Vraiment nzambe apambola bino et mbalasima apia sou makasi ya kosala ba vidéo. Alors vraiment kitoko makasi. Mon fumba so mingi toko épais facile ya kolia. Pas trop de nguba. Ok na yeki fumba isanga mabe. Donc fumba vraiment bimi kitoko makasi. Yo atika na nzungu na ye. Alors ngai na ki kolia na ngai. Fumba na ngai. Vraiment tout le monde bala sima ke nzambe aza na bino. Bo continuer à liker ma vidéo, bo continuer à s'abonner, à partager vraiment partout dans le monde. Nzambe apambola bino za na bino longo. À bientôt.